Batata e bamama kiambote keto aboyi tukolele tutezele fiuti na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela ntongo ya lelo toza na nsinsani batata na bamama mpo na majoute makambo toyelaka na yelusalemi misala mpe mabondeli elanga nde yango oyo elingi obanda misala sikoyo elingi otambola tozosenga bajeune totala likambo yango totelemela yango mpe makambo ya babato tomoni ya bamama ya batata mpe eza na nzela me ekozala kaka na place moko na batata na bamama topesa 50 dollar towelisa mosala wana toyokani eh? oyo mpe etali 30 dollar tobosana yango te mpo tokokisa makambo nyonso ezali te ke toza kotungisa tozotungisa te ezala ntango bapapa bazalaki place nyonso bakokende place nyonso bakoleka badiscours ezalaki kozanga te na bato nkolo ya place mpo na nini oyo tosengaka badokima ezali badossier ezali yango tozolanda makambo nyonso bapapa batikaki tokokisa yango bongo mpe bongo te soki tokoti na makambo ya bato likambo ezali bapapa balobelaki yango likambo mpe ya kolona kobokola misala fo ezala ebele babandaki likambo ya mpioka mpo na kura ya biso moko boye tosala misala minene minene etikali tosala bie tosala te yango tozolakisa likambo moko moko eza tozotungisa bato te me tokokisa makambo nyonso bapapa batikelaki biso sikoyo tokotala nsinsani batata na bamama na oyo makambo nyonso tosengi tokoyokana na batata na bamama bambongo wana ebanda kotinda yango ndenge nini ebanda koyela awa ekoma awa po ete toactive bamisala oyo eza na mwanda tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen, Amen.